Tu as encouragé papa Matou Samuel te maman yeba ko bomba mobali na ona kati ya ndako ata mabe anwe sala mindenge nini fallait pas obimisa papa libanda ezo sala nga pasi na maman je pouvais faire ça ko luka la pasteur ko traiter affaire dans l'amiable mais na minute wana kande yaki lelo est-ce que ba cede na ye est-ce que bando tambola obebisi carrière na ye ya musique mama yeba ko bomba mobali na ona kati ya ndako ata problème anwe za ndenge nini yeba ko bomba mobali na yo me ko za mobali ni ko lobatege fo za na moté me kesen na ya batu hein notamment moi si pas za moto za pe na moté malola nga so ki peza inga ta musuna ko epo sa la pega bon bien que to za na moi différence ya ba ya façon ya ko réagir ya moto ne nzamba ke li moto me na ki bo moto lokola nga na porta ka moté mo moi si pas me maga na ko kondane penza te hein moi je suis bien avec les enfants. Moi, si nous sommes sur ce cas, les apôtres à éduquer moi. Moi, si tu as un peu de temps, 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 tu as un peu de papa ya mokili oyo. Mwana na eko sengali pape salibanga oyo. Salemana no teba papa ya mokili oyo. Mwana na yeko senga mbisa pesa nyoka Mokolo moko te moye kboye kubima na eselala na lwesa Mama moko tako milisa mwana na yabosa na ye ngo yao ya heo Ata kutwa kubosa na ye Zambazali hoya mbosa na kateba weyo nyoso bayake pana ye Si beaucoup. Naebi ke bandeko bele ba ebingai nga c'est le frère Remy Poba. Mingi balanda nga na album Yesu Maweja. Mingi akolo ba pena pon album Lelo Ezate parce que Lelo nde nae pona na éclaircir eloko moko o ezotambola na mile ya bana Nzambe. Bisonyo suto luto uti ko landa CD o uti ko tambola na ba internet bisikanyo soto à propos de notre aîné, frère Matou Samuel. Vraiment, dans la langue qui est en haut, il n'y a pas si mingi. En tant qu'artiste, pe mosali na kati ya church, il n'y a pas si mingi. Au moni, Bible lobi, une femme sage bâtit sa maison. Wana Bible mte lobi. Vraiment, na regretta ki makasi na réaction ya mama na biso moi si ya frère Matou Samuel bité eloko ni ne kokoy ko tinda ye akoma tina ba point wana parce que na ebike soki moi si na mobali ndenge bible elobi moi si na mobali tang babala naka ezaka pour les bons et pour les pires. Ba tu sais comprendre pire wana te place ni ekenda pire kasi bloko nyoso tu wana osomona mais je n'ai pas compris ndenge nini mama a perdre oyaye valeur o bana nzambe ba pesa ka ye ndenge nini mama kuri okoma tina niveau wana yako exposer notre grand frère na kati ya musala vraiment ngai po na ngai na condamné yango makasi na condamné yango makasi pe na eko éclaircir na bana nzambe so bolandi okoyoka ke place moko alobi ke frère na biso abimaka na butu moko boy mais place mususu alobi lisusu ke basambela ki pona album pe nzambe a sungi album ete kami ozomona te ke za contradictoire nzambe asanganaka jamais na molili. Nzambe jamais asanganaka na molili. Ozomona ke mama na biso a se contredire na makambo ebele soki olandi DVD wana bandeko. To mpo na ngai oyo eza avis na ngai nazoyebisa bana nzambe nyonso tu to continue ko soutenir mosala ya nzambe. Toyebi ke mutu soki aza eleve ata yo mutu ozolanda nga ndeko ozolanda nga sikoyo comme oza na eleve te makamu na yo nyonso tu ba bien na yo to ba mabe na yo e mutu akolandela ngo te mais soki deja oza eleve eloko nyonso kosala ezala
passable ndenge batu baloba mais comme on a élevé et vous allez kaka mbala moko babimisi yango natang ole ke biso to condamné to zwa mabolongo na biso to tiana se to bonde la nzambe pona ndepo to zo mona basala nzambe ne bazo kende diable aza a telemi makasi parce que louange pe adoration eza eloko moko makasi na kati ya church ya nzambe na culte louange et adoration ezwa ka place makasi eza na impact makasi na église. C'est pourquoi bomona bozomona ke basala nzambe ba musicien chrétien baza vraiment attaqué. Yangwana so ba biso bo soutenir biso otozo yembela nkolo pote to tikala na se ya makolo nkolo to salela ye ba oyo bozomona ke de ba bimisi bongo bo continuer pe ko bonde la pona ndeko pote nzambe oyo abenga na musala wana ye moko justifié mais na landi susu na pa bande na biso a kaza rema en tout cas nzamba pamba bino bande na biso a kaza rema ye moko a kesus ko demantir kuna et puis a lobi ke muto abimisi video wana nzamba modiye bon monite ke place wana ezan ba contradictoire et belé a zo se contredire et belé vraiment na ebite soki bon wana za makambu na bango moko ya papa matu soka olimbi sa eto tupo libala omoni bibe ezo peki sa séparation bona ngai je ne tolère pas séparation mais vraiment maman biso ameka soko zonga makolo nkolo po asenga bolimbi se pona eloko o anga sala parce que ba scandale na kata bana na nzambe ezali eza péché makasi. Malheur na muta kozala scandale ndenge bibe lobi vraiment scandale eza tolérété au milieu de peuple de Dieu. Na ke na ko rappeler que biso toza bana nzambe marche eza na mulai soki moninga koyi simba ina liboko telema nae kende nae tomona nde ba soda américain ba bunda place nyo suba kenda soba ke ko bunda soka ta moninga zuli sasi ata kwende ni ba ko tikete il faut ba meme kaka ba zong se na mboka izande mona biso ba na nzambe moninga zui pal to simba eto komisa etikino bisika senge to koma na mboka elaka nga ya wabino frère Remy Poba na pamboli email image pe to le ka.net vraiment nzamba pamboli bino po le po na bino nde nga na komeli bandeko azotala nga sikoyo na pamboli bana na nzambe nyonso tu. Yahweh tolingi to simba yo na mokolo alelo. Yahweh tolingi to yoka yo na mokolo alelo. O mi monisa lokolo mi monisa ki na basali bayo. O mi monisa lokolo mi monisa ki na bayi balinga kayo. Yahweh to linge to simba yo na mokolo alelo. Yahweh to linge to yoka yo na mokolo alelo. Omi monisa lokolo mi monisa ki na basali bayo. Omi monisa lokolo mi monisa ki na bayi balinga kayo. Na Elia ibosa profeta bali wami monisa kina Daniela na libulu na kosi
Oni moni sakina ana libosona penina kolo. Oni moni sakina Elia libosoa profeta bae. Oni moni sakina Daniela naliguru na kosi. Oni moni sakina ana ona penina kolo. Yawe tolingi tomona yo na mukolo alelo. Yawe tolingi tosimba yo na mukolo alelo. Yawe tolingi toyoka yo na mukolo alelo. O mimonisa lokolo mimonisa kina basali bayo. O mimonisa lokolo mimonisa kina bayi malinga kayo. Ya ya o. Na ba retete ba jene kolo wozali wape.